totondi nzambe na ngonga kitoko oyo apesi biso na kati na émission na biso apiska toyaka kolele pai na nzambe po asunga biso na marche na biso ya mokristo. Oui, topesi papa na biso évêque Jibanama pia merci mingi ndenge asungaka biso ntango nyonso mpona kopesa biso mbano kitoko ete toleka mpona kosakola sango malamu bisika nywapi mutu nyonso azali mpo ke atelema ngwei na kati na bomo ya mokristo. To remercier pe ba abonné nyonso ya émission maombi oyo wasisika so balandaka biso mpona ntila kokolisa kondima pe kotelema ngwi na kati na mabondeli. Na tongo na lelo toza na terme na biso oyo ezolobela biso ke kofandisama ngwi puissance ya mbuya molimo mosantu na kati na baeglise na biso. Na kati na baeglise na biso toza na posa ke molimo mosantu asala. Saint-Esprit akonzo adomine na kati na baeglise na biso. Na église na biso ezali te ke banzete ou bien ba kiti ou bien ba ban ezali ngana yo lokola moto to former église. Et c'est tout à la rempli na puissance du Saint-Esprit en fait que nguyo aza kati na biso nde to koyeba ko recevoir les meilleurs oyo nzamba zo bongisa pona tina ba Kristo. Yango toza na kati na bon texte muketo ko tanga yango po ke esunga biso lokola ba Kristo parce que molimo mo santu oyo aza kati na ngana yo azo ya kati na ngana po tapesa biso makoki ke totelema tosala mosala nzambe lolenge esengeli babi ke te mezali tofandisa moto molimo mosantu na kati na baeglise na biso tokofandisa yango lolenge nini so biso moko toza rempli te esengeli tozala totondisa makati ya puissance ya Saint-Esprit en fait ke puissance za kati na biso tokotondisa yango na tokofandisa molimo mosantu apelisa moto na kati na baeglise na biso. Totangi na kati na mokanda ya Ephésiens chapitre 5. Dans le Mokana Ephésiens chapitre 5, verset 18. Ne vous enivrez pas de vin, c'est de la débauche. Soyez au contraire remplis du Saint-Esprit. C'est-à-dire, chrétiens sont capables, il y a exercer ministère, capable, il y a kolobana nzambi. Mulimo musantu katina yo, akopesa yo makoki ba capacité sengeli pour toi affronter diable. Musantu katina yo, akofungola o miso pour toi la makoki ya komona oyo mokide ko komona te. Mulimo musantu za eloko ya mutu ya yambo na katina bomo ya biso attaque ba chrétien. Saint-Esprit une personne oyo azoloba azo sala pe azo manifester puissance na kati na ngana yo lokola ba Kristo. Yango na kati na ngana toza na mo apwe ba poto ko yikolobela. Esengeli na biso to tambola na se na sainteté. Amen. Pour que Saint-Esprit azala rempli kati na ngana yo. Moyo mosanto oyo tozo senga fanda kana kati na bisika ya bosotote. Saint-Esprit atambola kati na sainteté. Ye ayaka na bato babuli sami. O batambola kati na bule nde akopere kati na bango. Toza dinga na yo ke totamba na kati na vie ya sainteté. Bomo ya mo Kristo ezengo zala peto, ozala na mbindo te, ozala na bosoto te, ozala oya longo bani azali agréable na miso na nzambe poto molimo santu akopere kati na yo. Esengeli na biso toluka présence na ya tout moment. Toluka ka bojale molimo musantu. Moi mosata mi monisaka kati na biso. Esengeli na biso tosala nini? Tozala conduit na ye. Totalement c'est la orientation na ye. C'est la conduite na ye molimo musantu. Ce qui tozili ke ya kambusa biso tokozala efficace pe tokofandisa moto molimo musantu na kati na baeglise na biso. Toza na posa ke totambola na vie oyo eza eya zo konza molimo musantu azo dominer. Yo te Bible na biso ke tout disparaître mais Saint-Esprit apparaître na kati na bomo na biso pour que tout exercer ministère à Jésus comme il faut. Et sengeli biso to za bato to tuma molimo musantu. To tamoye kati na vie ya sanctification. To la conduite na to la orientation na ye. To zo marcher selon ba principe na ye. Nde to kozala makasi pe to professe molimo musantu na ba église na biso to lobi ke église eza ba bante, église eza ba mdietete, eza ba kitite, église eza ba poto eza na kati na temple église eza cherte, église eza yonanga. Mais moi ça ta fana na kati na biloko ta fana nzoto a moto. Et sengeli biso tozala rempli de Saint-Esprit afin que to exercer pouvoir. O Saint-Esprit ta kati na biso na kati na église na biso, en fait église na biso pe la moto. Et pe la moto a mabondeli, engala, et ça la lumière. Parce que l'esprit que nous prions, l'esprit de l'esprit de molimo apone, molimo yezo ngengisa. Molimo na pa ngengisa kati na biso, faut ma vie à sanctification. Totamba na kati na kopetolama. Totamba na kati ya kobuli sama. Toyoka ka mongongo na nzambi. Totamba selo pensée na ye, selo conduite na ye.
nde tokomona moto Molimo Santu ekopela na kati na banda na ba église na biso na biyamba na biso bisika tozo sambela tozo luka nzambe esenge place wana ezali lié saint epela moto Molimo Santu ekopela nani na ngana yo soto amena bule kobanga nzambe kotama c'est le principe na nzambe. Oui, tozo kende ko bondela c'est la biso toyoki mo exhortation muke oyo ezolobela biso totambola na se na sainteté totambola na se ya koyoka mongongo na nzambe na se na koluka ete ya sopa grâce na likolo na biso na se ya koboya ezali ya mabe siko tokosemble epai na nzambe tokosenga eke nzambe wana tokosenga implore moto Molimo Santu na kati na ba église na biso église na uti koloba ezali yo ezali nga église ezali ba kiti te église ezali cherté ezali yo na nga tozo former église ya wana se biso to pela la moto Molimo Santu tout abato bazonga vie de prière ezala makasi ezala très efficace en fait que auto ko prononcer auto ko sala et pas na nzambe to mona ba résultat. Amen. Ya moto kende ko bondela senga ke nzambe akiti sa puissance na ye tozo senga nzambe implorer grâce na ye na kati na ba église na biso na kati na yo na nga lokola toza bato puis lelo za mukolo dimanche o toza ko kundola liwa pe lisekwa ya Jésus de Nazareth toza na posa ke kati na bomo na biso nyonso ezali ya kokufa ezala ressuscité et la mukalanzela na Yesu to mona loboko na tomo na puissance na nzambe na ba église na biso pe kati na bomo na biso kola bato lokola ba chrétien o bazo salela nzambe to bondeli na kombo na Yesu Kristo. Éternel Dieu de grâce, Dieu tout-puissant, Nzambe malamu, tozana posa na puissance yayo, moto Molimo Santu epela, na kati na ngabe na eklesia na ngai, bisika wapi kolo, bisika yonso bazolanda émission oyo, Molimo Santu sala musala, Molimo Santu opelisa moto, Molimo Santu ngalisa, Molimo Santu tundika moto na yo, epela na kati na betonga nyonso, eto epela na kati na batu nyonso, oyo nyonso azolanda kati na ngonga oyo, todana posa na puissance na yo, todana posa na moto na yo engala, efandisama, ezala moto ezali efficace, oyo moto oyo ezako umela, oyo ezali na qualité bongi, pona tina te prière na biso, ekoma epai na nzambe. Nzambe a manifeste toi éternel, todana posa na yo, moto Molimo Santu epela, likolo na moko na ba eklesia na biso, na ba etonga na biso, Molimo Santu asala musala, bilobelo bina biso eke tolangwa masanga te, kasi tolangwa Molimo Santu asala musala kati na biso, ase manifeste na kati na ba etonga na biso, Molimo na nzambe apelisa moto, Molimo na nzambe angengisa biso, Molimo na nzambe asopa grâce na ye, Molimo Santu a éclairé ba moina biso, Molimo Santu amema lisekwa lelo ezali mokolo na yango tozali kokundola liwa pe lisekwa na Yesu tozala mpota na résurrection lisekwa na kati na ba moina biso afongola miso afongola matoi atalisa ya kobatama parce que pa na nzambe eloko ya kobatama eza te tout est mis devant Dieu tozala mpota ke lumière na nzambe éclairé na ba eklesia na biso na eklesia na nga na bomo inanga na wenzambe na ba eklesia nyonso oyo ezali ya réveil puissance ya Molimo Santu ese manifeste tomona lumière na yo oza nzambe ya pole ngengisa moto na yo mwinda na yo epela na ba eklesia nyonso bisika ezali moto na yo epela na kombo na Yesu Kristo. Oui, tozokende kobondela tozokende kobondela pour la puissance du Saint-Esprit. Tozokende kosenga ete Molimo Santu wana apelisa moto na yata bolingo na ba fidèle ba chrétien pona tina kotanga Biblia pona komanyola Biblia ezali liloba nzambe ezosunga ngai na yo lokola ba Kristo. Biblia ezali nzela ezofungola biso topesa biso connaissance po toyeba nini tokoki kosala esengeli toyeba kotanga Biblia tomanyola Biblia toyeba kotambola selo Bible ezolobela biso parce que ezali mondoki na biso oyo ezomema biso na victoire yango tokende kosenga epa Molimo Santu aleka na kotia bolingo ya kotanga Biblia
amour ya kotanga Bible, ya komanyola Biblia, ya kofandisa makasi na Bible. Po Bible nde eza ozo soutenir biso poke totelema ba chrétien bazali ngwi tobondeli na kombo na Yesu. Éternel Dieu de grâce, mon Dieu mon roi, tozosenge pai na yo bolingo ya kotanga Biblia epunzwa. Bolingo ya kotanga Biblia mata na mitema na ba chrétien, na mitema ya ba Christ éternel, na mitema ya basali na yo. Tozana posa kolona ngai bolingo wana, posa wana ya komela kotanga Biblia. Bosole ezali kati na Biblia, boyebe ezali kati na Biblia, mapambo ezali kati na Biblia, elonga ezali kati na Biblia, victoire ezali kati na Biblia. Oh, s'il te plaît, éternel, permette moko na moko ba chrétien na kati na ba etonga nyonso ba église de réveil. Tozana posa wana ya kotanga Biblia, tozana posa wana ya kotanga Biblia. Zambe Biblia ezali mwinda, wezo ngengisa biso. Tozana posa kolona ngai ete mwinda na yepila bolingo wana ya kotanga Biblia, bolingo wana emata makoni na yo Nzambe. Tosepelaka na kotanga yango, tosepelaka na koumela yango, tosepelaka na kotambola lima na yango. Nzambe sunga biso posa wana ya Biblia eumela kati na bomo ya ba chrétien na ba yamba nyonso na biyamba se tozwami yawe molimo mosantu tia posa wana patisa posa wana tia sengo wana ya kotanga Biblia kono na ngai yango nde pesa biso makasi, yango nde zo fortifier, yango nde zo bénir. Liloba na yo Nzambe ezali mwinda oyo ngengisa, liloba na yo Nzambe eza nzela oyo fongola biso pote totambola malamu. Liloba na yo eza lumière oyo eza koéclairer biso devant les ténèbres. Papa tika ete liloba na yo eleka na kotangama ntango nyonso tomanyolaka yango, tosepelaka na yango, tokangamaka na yango. Liloba na yo Nzambe esunga biso na kombo na Yesu Kristo, au nom de Jésus Christ. Elonga nanga seyo Yesu Masia, ona bomoi na biso seyo mwana na Nzambe silo totalelio Yesu. Elonga nanga Nzambe totalelio Yesu kama Yawe na bomoi na biso seyo Yesu Masia, ona bomoi na biso Yawe mwana na Nzambe silo totalelio Yesu. Elonga nanga Nzambe totalelio Yesu makasi na biso. Oui, tozokende komenase esprit nyonso etiaka na kati na ba église, bato basangana mpona kosambela molimo ya pongi ezoya, molimo ya distraction ezoya, molimo ya lourdeur. Moto na kati na église azolanda mateya te, baninga bazosambela ya azokwata kosambela te, baninga bazolanda liloba ya sala lipongi. Esprit wana ya ténèbre ya molili ya satana tozomenasa na kati na bayamba na biso na ba église na biso. Esprit ya pongi, esprit ya kilo na mabondeli, molimo nyonso totia trouba na église na biso tomenasa na kombo na Yesu. Par le nom de Jésus, nous menacer esprit de lourdeur, esprit de sommeil. Par le nom de Jésus, Yahweh na jotama la puissance ya ténèbres. Oyon se zo ya pona tina kotia botau, oyo tia bolembu, oyo tia sengote, oyo longola bato na présence na yo, oyo tia bato na kati ya via lourdeur. Éternel Dieu, ton menacer yango na ziboko, parce que la Bible me dit Yahweh Nzambe na lola, kolo na ngai, dilobane zolo belanga. Résiste au diable, il fera loin de vous. Éternel Dieu de grâce, na kombo na Yesu, Satan na telemeli ye, na ba menace na ye, na ma bongisi na ye, na ba projet na ye, ya mabeli kolona ba chrétien, na noma na tango na eklesia, ba sanga na kati na eklesia, toza na kati na eklesia, molimo ya pongi, oye yaka, to pesa yango mitindo, par le nom de Jésus, to menacer yango, parce que le pouvoir m'a été donné, na za ko exercer pouvoir wana, Yahweh na kombo na Yesu ekende musika oyo nyonso etiaka kilo, oyo nyonso eyaka mpona kotia bolembu, oyo nyonso eyaka kotia fatigue na moma ya liloba moto alembi molimo wana tobebisi yango, oyo etambwisaka makanisi epona esika moko te, oyo etiaka kilo, oyo eyaka kotia doute, oyo etiaka doute. Au nom de Jésus, au nom de Jésus,
Au nom de Jésus. Esprit on fait doute. Ezozika na moto. Ezotumama na moto. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. To menacer. To pesi yango mitindo. Au nom de Jésus. Lokola tozo kundola. Liwa pesi kwa na Yesu. Yo molimo ya pongi. Na kasi na eklesia. To menacer yo. Yo molimo nyonso. Wezi akakilo na mabondeli. To menacer yo. Molimo ya doute. Ya pensée voyageur. Oya kapana kota makanisi. Eta musama. Motaza la focaliser. Na oka liloba na yote. To telemeli ya au nom de Jésus. Au nom de Jésus. To kwa isi puissance wa. To détruire ma yele na. Au nom de Jésus Christ. Yango ezala na fete. Ezala na nguya te. Na etonge kangolama. Na etonge kangolama. Au nom de Jésus. Na etonge kangolama. Na eglise biso kangolama. Na molimo ya pongo. Na molimo ya lourdeur. Au nom de Jésus. Na molimo ya doute. Au nom de Jésus. To telemeli yango na kombo na Yesu. To telemeli yango na kombo na Yesu. To bondeli ko pesa nzambe merci nzambe ayoki biso pe nzambe ya kosala au-delà. To bondeli au nom de Jésus. Merci éternel. Yahweh, tu es le Dieu qui écoute la prière, le Dieu qui répond, c'est toi. À nous la prière, tu vas exaucer éternel. Nous allons voir les miracles que tu vas opérer dans nos églises. Yahweh, Totondi, mon saint Tunalo. Yahweh, Totondi, le Dieu tout-puissant. Totondi, le Dieu qui écoute les prières. Topession, merci éternel. Kombo na yesanzo la maine tolama. Posali nzambe. À la prochaine. Topamboli nzambe na kombo na Yesu. Amen.